Jean-Pierre Bemba Gombo, vice-premier ministre et ministre de la Défense nationale et ancien combattant, Ayambaki Mokolomalero na biro ya Yaya Moussa Lande Korosar Biderling, Oyazali Bongo ambassadeur école Belgique. Bosimbe te le masolo ma bango matambola ki na bitumba biye bizali ko salma mikolomi na kata munye l'école Congo démocratique. Peli susu likolo ya engagement o école Belgique azwaki na tina ko sunga mapinga école Congo démocratique. Mingi penza mampinga ya FARDC. Zoka depo na lisungi ekolo Belgique na maye matali. Mampinga FARDC. Ndekorosar birdeli ya yepsi ete makalisi mabango. Mazalika kana mutema pe babosani yangote. Ete bakoko kisa maluba oyo balubaki. Natina ya kusunga mampinga FARDC. Masolo mabongo mabandaki na kimia. Pe masukwa ya na kimia. Kaka ndenge bilili bizalika ulakisa. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Sima ya ye ya koyamba tope kosolana de Korosar Biderling, ambassadeur ekolo Belgique, bosimba ete mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, ayambaki lisusu ambassadeur ya République fédérale d'Allemagne, ndeko Hugo Herbert. Wapi ndeko Hugo Herbert, ayambaki pona koyoka tope kozwa information, na maimazali koleka mikolo miye na mwenye l'ekolo Congo démocratique, epa ya vice-premier ministre, pe ministre de la Défense nationale, ancien combattant, mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Sima ya pope mimokene maimazali koleka na mwenye l'ekolo Congo démocratique, nzo kande mkolo malobi loleki, ezalaki opesi mbwa mbwa aboya kiwapi, bituma ezo waki makasi kati ya batomoka ya M23, baye bazali kozwa lisungi na ekolo Rwanda, pe mampinga ya FARDC, baye bazali kosungwa na bandeko ya wazalendo. Bosibe ete bitumba bya lobi loleki, bisale maki makasi wapi ba imboka basusu baki maki bitumba byango na teritwara Ruchuru pona kwa yako vanda na engumba Goma. Na kolandi sama na maloba bande kwa société civile bamba FC ete, bamboka iso izwami na maboko ya M23 mukolo malelo, lisungi eutaki na ekolo Rwanda pena ekolo Uganda. Na boye esenge na ba imboka baye ba ete, soki ezali na bikolo biye bazali kozangi sa ba imboka kimia na mwenye lekolo Congo démocratique, to bazali koboya kimia ezonga na monyele. Ezali bongo na ekolo Uganda pe ekolo Rwanda. Na masoma ye esengeli peza na mbula matari ekolo Congo démocratique afungola liso pe atala. Nani o azali na ngambo ekolo Congo démocratique pe nani azali munguna na ye. Pamba tema mazali koleka mikolo miye na kati ya mwenye lekolo Congo démocratique. Ezali kopesa pasi ndenge batu azali kokufa kokima pe konyokoma na bitumba biye umeli tango mulai. Na ya solo. Mampinga FARDC bazali na posa ya kobunda na tina kobenga na munguna na libanda. Na boye mbula matari telema, pesa mampinga FARDC makoki na bawazalendo, na tina ete babenga na munguna musika, na tina ya kimia ya solo kwa kozongwa na munyele. Lokole ya Congo, dakisa ya mbongwana. Ngana kolo baboe, likambakola taliputa, er mokoto, tosala ngope abstraction. Olata mwindu, elamba ya mwindu, ezana mwaka symbolique. Mais le problème c'est que, il faut mama ya Congo ayeba. Oui, Mars, ezali, to kundwe, to kanisa, to yeba, to sensibiliser. Ba mama ba yeba, ba droit na bango, ezali, nini. Oui, Mars, ezali ba femme politique, te? Oui, Mars, ezali pona basi nyonso. Kasi, oui, Mars, ya noyo, ezali spécial. Ce qui totali nenge ba ndeko na biso, ba mama, ba kukufa na est. Ba na basi ya mike, basa kukufa na est. Ba na biso ya mike, basa na ba ajo, ba kenda ta kelasi, mwe ba kende kelasi, ezalite. Non selon basa kukufa, kaka na masasite, na kotambola na mzala na libumu. Na kotambola na malili. Kinshasa toza na malili, te, mutu auta Masisi, auta Ruchuru, ale ka sake Goma, sutu Masisi Ruchuru, malili zala makasi. Sake malili zala makasi. Ah, biso tu seka, mani le zana kate. Alors, kanisa na ba kondisyon wana, ela mama longa na nzo te zate, ba nana ba mamana, soa na ba mwe zani. Bako bie la malade, mousou sou bo komplike, mouta ko soanye, ba mwe pe bien, hôpital plas wana e go zalate, paske, ba zana situasyon ako kim. Siko, biso to fe tararaka, ba mwe basa anine. Oui, Mars, ba mwe bazo tambola, oui, Mars, bazo kufa nzala, bazo kufa malili, bazo kufa na ba intemperi nyoso, biso oui, Mars, tozo fete, te. Toza la elongo na bango. Ba mama o ya biso ya este ba ye ba ke. Motema na biso peza ya kuzoka. Po bango
baza na condition ya bien te. Congo tozali eloko moko. Puisque Congo tozali eloko moko, to pesa bango pe moi moi elengi ya Congo. Guerre za pasi ya solo, mais te bani neni to osala moi elamba pe to pesi bango. Moi loso madesu e fufu moi potopoto pona bana ba komi go bela na ba ba malitrisi to benga ba kosor ko. Toi ba neni pe to soutenir bango. Pona ngai moi mobimba ya Mars oyo. Ya ngonde biso ba mama ba papa gouvernement RDC misu na biso ezala kuna. Nde kozala feti ya malamu. Bango balongola mwa pinzo na misu baye ba yoka peke baza ba kongole bande ko na ba kongole baza na bolingo na bango. Elobeli ya lokole ya Congo ekitaki mukolo mwalelo na balabala Ngumba Mokonzi Kinshasa. Pona kotuna na bamama nini bazali kokanisa ya kosala na tina ya sanza na bango. Yoka ndenge babetaki lokole pona koloba boye. Pona ngai ndenge baninga bazo souffrir toza na droit ya kofete te. Soki peza oto mona kana bilili eza kana ndenge wana. Kofeta tofeta tozo rappeler le côté papa. Ba feti wana ba makamwa papa baninga bazo souffrir bazo lela kuna otoyo batu moko boye basala feti eza kitoko te eza lokola toza na souci ya baninga te taza pe wana mingi ya koloba te ba feti yango mpe tofetaka emela biso kaka badepanse biso kande na moma oyo ndenge mboka oyo ezokende papa toza na droit ya ba feti na mboka oyo te pour le moment na mboka oyo na ta oyo eza ta ya ofete te parceke parti moko ya mboka toza na matanga toza na ba problème baninga baa na kimia te mambe belebele do baninga baa na pasi biso toza na droite ya koseka ya kotambola bon babiloko mpe tokoluka mwa tofete mbongo mpe emonana te pasi eza sunde makasi to ya souffrance ebakisami lisusu to dolare eza likolo siko tokoluka tofete kuna bandaka batokomi na bafenti mwa mamba osala eza ebele mamba bana klasi to ya dolare kuna ezotungisa biso peni mwa toyeba na ndenge akofuta mandako te po to dolare tozoyeba te to na droit ofete te esengo eza te to wana esengo te parceke parti moko ya nzoto eza na pasi siko parti mosusu ekozala na esengo nde nini esaka bona eske kuna eza parti moko na biso ya nzoto eza maladi eza na badifikulte eza mambebele omoye tofete eza te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bapansi sango ya lokole ya Congo tolobaka ntango nyonso ite nyama oyo ebebisaka madesu ezalaka kaka na kati ya madesu. Kotala makambo mayima azali koleka na kati ya ekolo emeri Patrice Lumumba, bato mosusu bakanisaka yango ezalaka ndoto nzoka ezalaka nde mpenza solo. Tozali bongo awa na komina Gombe, wapi basali ya Société Congolaise de Poste et Télécommunication SPT na Bokuse batambolaki mokolo mwalelo liboso ya poste na tina ya kosenga lifuti na bango, wapi basali sanza tuku mutoba tope 60 mwa oyo bazwaka lifuti na bango te. Pasi pe mawakotala makambo ezali koleka kino lelo na 21e siècle. Kasi tango kamera na biso ekomaki na esika mei, yoka bandeko baye tokutanaki na bango bakokotika likambo yango koleka lokola mai na mokongo ya libata te. Yoka ndenge babetaki lokole mpona koloba boyi. Toyaki paske tozaki mi en retraite période différente. Lelo ba première oyo bazaki mise en retraite ils sont aujourd'hui 9 ans ti lelo na biso nyonso na nous tozui des comptes final na biso ti. Et puis loi et lobby protocole d'accord et lobby pour na ba société nyonso ya l'état soko na nous bofuti des comptes final te. Il faut bon banda ko futa ba travailleur ba oyo boti bango na retraite bon banda ko futa bango salaire d'attente. Et au moment où nous parlons salaire d'attente wana est comité na 60 mois impayé. Le ventre affamé na point doré na ebite na lo bango na lingala ndenge nini. Voilà. Alors yango on en a marre. Nous sommes venus ici pour Tozaki Awapo Nakosala sit-in. Mais Madame DG, compte tenu de son instruction, en tout cas, elle nous a accueillis avec humilité. Nabo
na kokitisa mapenza a akeir biso a expliquer biso ba difficulté na ye to pesie pe baba ba pouche mingi biso mingi to kufi mingi mingi presque mais baba tiki bambongo na bango mutsoko akufi c'est fini na salaire d'attente bakati bon lelo toyokani na madame à promettre biso qu'il va s'y mettre. Yangwana, to zongi, to remercier et pe mingi, parce que to sentir sagesse na ye, na bo bo mikitisi, bo humilité, bo limemia na ye. Na makambo ya boye kosuka boni, pasi pe mawa, lokole ya Congo, dakisa ya mbongwana. Likama ya moto eselemaki mokolo ya lelo na commune ya Limete 12e rue industrielle na kati ya